bonsoir. Na ba vrai chéri, na ba vrai Joe. Oh, bolingara mami na bino, ba bonsoir, ba bonjour na bino. Salé pas bipa ibozwami. Mandela kitoko toujours na promotion ya kitokologie. Ya vient na biso Jean les disciplinaires. Jean les disciplinaires, mes condoléances via moto. Vient à mon couper l'hiver, mes condoléances. Nous avons consolé mon thème na yo. Vraiment, bah, oh, nyos bolingara Jean Mouzenga les disciplinaires, bah, chunanga. Bokene ko s'abonner na Jean Mouzenga na kati ya YouTube. Jean Mouzenga officiel, mami na bino manela kitoko la star. Bokene ko s'abonner na Facebook iteme na kati ya YouTube. Bokene ko s'abonner na Laetitia Kitoko la star. Ah bashunanga na pesa mbote na batu nyonso obolinganga nga aba mami na bino. Aye bisabino bozwa non bakiti. Abashu bozwa bakiti ba vrai chéri. Basa mabala ba célibataire ba ujana bozwa non bakiti bovanda eloko nini mami akoti eloko ni mami na bino akoti lelo bashuna nga bakota kaka ba bisamedia boye jamais mami arata na rate na zwa zéro bashuna nga bozwa non bakiti bokota bana mami mbote na nga balobi na nga ya shuna nga moko Anelka Ballon d'Or 3 fois reine 3 fois quart. Moi, ça mobile moko balobi sœur nanga Marceline Pemba. Balobi anga Grâce Maria. Motema ya maître. Balobi anga moko Patience Mathilde. Babi il guette la quinoise. Il guette la quinoise, force tranquille. Lolita de Pika. La vie est belle. Bogos Roger. Patience Mathilde. Ba oya Manuela. O bolingara Manuela kitoko babi maître des bords. Imbattable na kati ya Lyon. Maître Nzubele Marichal Bambo tene sika bozali vraiment bashunanga lelo mami na bino ba sujet ebele sur le kanakati internet mami nazo ebate to sala fiko fion na pona nani balobi yanga moko balobi nzambe ya loposo balobi rit beauté nzambe ya loposo botara rit beauté ndenga zo traiter mami azo komaka sembe babi rit beauté. Moi, si je kangi na masola choko, moi, si je kangi internet, c'est babi balete misa tout est rich beauté. Koto ya bakabelo, toke, Adélia. Babi na kabelo, Adélia la main d'or. La main d'or, le boko magique. Bato bazo simba Manuela, koto ya loposo to moni rich beauté. Koto ya bakabelo, to moni ya biso Adélia la main d'or. Bon, bashunanga. Wane zaki mwa lo sako na batu nyonso bolinganga nga ba oyanga ba shutel mapi boleka ke bele moyena tanga nyonso ezate mami aoleka na deli solo nazo leka na deli solo bande konanga naza na deux sujets mais sujet ya liboso na lingina ona kota na histoire ya Rit na tanga osilisa lisolo ya Rit naza vraiment na posa ya basio ba mi benga o ba mi yebike ba vrai chéri Basia mabala, ba célibataire, ba ujana, ba na 18 ans. Lelo na posé la génération nyonso. Ezala moi, ezala mobali, ezala célibataire, ezala marié, ezala que lesbienne, ezala pédé. Lelo na tous les sexes. Na posa mutu nyonso lelo. Na ozala posa na bino. Mais avant na kota, na deuxième sujet na nga, oh mami alobi ki na posa ya batu nyonso. Mais premièrement, premier sujet na nga nazaka na posa ya batu oyo bolingara choko bomona ki na banze na salaka life nga mamela kitoko mami na bino na salaka life par rapport ya bino batoyo bolingara nga Manuela botuna nga ba question belé Manuela kitoko mama bana 5 opakolaka nini Manuela pakolaka nini nde salike life ona utaka ko sala na yaka ko présenter bino biloko a Rit beauté Manuela kitoko apakolaka nini na salaka life moko spécial ezalaka publicité te parce que nga Manuela kitoko banana côté internet nde na yebisa bino na tikala jamais ko boaka Rit beauté na tikala jamais bomona nga na kati ya ba life a Rit beauté en plus pona koyeba ke mutu asalaka publicité ya mutu nazalaki après life on asalaki ya choko nazalaki obligé que après ba life mususu il faut na boaka kombo ya Rit. Mais na sali 3 live après live ya choko na tikali kotanga kombo ya Rit beauté parce que na sali la qui est publicité te so que zalaki ke nga Manuela kitoko na telaka na mafuta exemple ya Nelka na oyo kotanga kombo ya Nelka
soki na telaka na mafuta ya ba faux compte nanga na koya kotanga kombo ya faux compte nanga soki na telaka na mafuta ya binemi otozana bango na kati internet na lingaki na otanga kombo parce que naza mama ya bana ebele nazaka mama ya mutu moko te mais naza mami ya bashu ebele impossible nga Manuela na bana répondre bino moko mami opakolaka nini ona pakolaka citron na bicarbonate na ke na répondre Antoine André yango bomonaki na baki bashunanga mutu to komelaka nga na privé na koya kosala live spécial pona bino nyonso parce que na privé na okokate naza mama bana 5 na bana 5 na koya komaka na téléphone na linga na ngate soki na kangi caméra na nga boye eza po na vanda na tala Netflix na solo la ya mususu masola bolingo na téléphone to nazala na bando s'occuper na bana nanga donc tant ko répondre tout le monde en kokate yango bomonike Manuela Kitoko ayaki live sikoyo na lingi na présenter bino nga Manuela Kitoko grâce na bino grâce ya live on a salaki pona koloba vérité pour Manuela Kitoko alobi 2022 to ana posa basi Kitoko na mitema nga moko nazo pesa bino exemple pour nazo senga to za mitema malamu to fungola mitema na société parce que eloko zo boma na communauté na biso ba africain to za mitema mabe alors na 2022 na salaki pa moko ya munene on a ko bimisa vérité na bité eza Ritz beauté na pakola ka Ritz bon na suki siwana na tiepe numéro ya Ritz pour na bato vous intéresser bo benga Ritz mais eloko ni les salama eloko nga na comprendre que na communauté nga na sali marketing te mais batu ebele bozo continuer ko benga nga après live mami Ritz beauté azo ya ma téléphone te mami eloko boeza combien mami grâce ya mituna na bino marqué na sala ki live nga bité na benga na Ritz nga bi Ritz nga na sala ki vidéo pour na batu na nga pas même pour na yo mais comme vérité eza combo na yo mais sikoyo nazo ko se sentir que na komi ko sala musala moko fele batu bazo benga nga na banisu ko benga yo mami bana na nga ba oloba question ba bengi ozo yamba te Ritz donc komi singa soki botuni nga question nazo obligé na luki Ritz beauté na minute o do oloba grâce na bino na komi sikoyo ke na lieni yango mbongo na nga Ritz beauté ofuta nga parce que nga na komi siko ko sala publicité ya mafuta ya Ritz o eza ke témoignage o ezali vrai bande ko na nga na tsaki numéro ya Ritz beauté eza na mire to kende na bino to solo la vérité to zolo ba toujours to za na sujet ya motema malamu bande ko na nga o boteka ba mafuta na kati internet biso bato to pakola ka choko to riskaka ba vie na biso parce que ozalaki mutu mwindu okomi métis moi je te signe que na pakola ka choko eza na bato belé ko bosolanda biso bo pakola ka choko mais bosala ka hypocrisie alors biso ba o ba Manuela to sima ba identité na biso oui na chaka choko mais choko na chaka différence yana parce que nga na zo pakola o yo zo pakola te po biso nyo pakola ka choko mais mutu na mutu ayebi valeur na yete parce que nga na ni valeur na nga na koki komi pakola les portes quoi te alors boya na bashuboya bato bo pakola ka choko na bato bo teka ka biloko na internet bande ko na nga Manuela Kitoko soki koteka mafuta bashu naza na posa mai eza na mwana nga moko ta kopesa nga ta verre na mela mai nga Manuela Kitoko soki koteka mafuta ndenge kozala commerce na nga ya liboso na internet nasala commerce ya mafuta parce que bato ebele bolulaka te na nga bato ebele bolulaka tentire na nga mais pourquoi Manuela Kitoko tango bato nyonso bazosala commerce ya mafuta nga Manuela Kitoko na mitya na kati te bandeko commerce eloko babengi commerce eza don commerce kosala commerce ezala don namoni ke nga Manuela nakoki kozala te mpo na sali kombo naza merci nakoki kozala te bandeko na nga ntango ozosala commerce ozosala ke ozotia bavie ya baninga na risque vraiment ntango tozosala commerce pour na sentiment elengi ya mbongo te mais tosala commerce parce que j'aime mon boulot olingaka boulot na yo oza na posa ke o traiter poso ya baninga siko nga Manuela conscience na nga
mafuta nga na salela mafuta po nga moko na mimeka na nzoto na nga na tala teinture na nga na telela po na nga moko siko mituna ko bande ko tuna nga na ko pe ko zwa risque na landa lokoso ya 50 euros lokoso ya 5 euros lokoso ya 20 euros na banda ko créer ba mafuta parce que nga manula na za pembe lokola métis na bani ko tekela bino biloko ya mabe bande ko na nga po bozo luka mbongo balobi relation eleki mbongo bashu relation oyo eleki mbongo lelo nakoki kolia 20 euros na yo na lie 30 euros na yo mais na tekeli yo mafuta ya mabe oke opakoli ebebisi yo nzoto 50 euros na poto eya lokola 1 euro 50 euros so koti nango magasin esilaka lokola mai esili pe omitali eloko nini na sali na 50 euros oyebi te mais ondimi na oka pona lokoso tolingi mbongo na bebisa baninga pourquoi manela kitoko aye bashuna nga omoni nga mamela na lingaka baninga na nga na lala bolingwa bandeko na nga yango bomona ke na linga bosala mafuta te na teka ya business mafuta te parce que na ko risquer te lokoso ya mbongo na détruire babilongi ya bato ebele wane komi sorcellerie wane komi motema mabe bashuna nga bato bolingaka choko nga mamela kitoko naza mutu te rich aza na ba million ta kopesa nga po nga mamela kitoko na ya na kamera mama mukolo lokola nga life nengeza bloqué life nengeza bloqué allo mama mukolo lokola nga na mama bana 5 na poto bafuta nga très bien na bana na nga na yaka kosala na yebike riti bote azo teka biloko ya mabe nga manuela kitoko mama donc moi c'est teti lokola nga riti opesa nga combien 100 200 300 400 500 pour na ko risquer ba vie oyebi combien de bateaux o basombi biloko par riti oyebi combien de personnes à partir ya life ya manuela kitoko boke boluki riti pour na 100 euros to 200 to 300 na tia ba vie na bino na danger nga manuela kitoko nazala bongo te na lokoso mbongo te na zara non o ezaka important pour na nga ezana bino batu bandeko bolinga nga public na nga alors bashu na lingi na talisa bino omoni choko nga na pesa bino na songi sabino bino bato bozo ke no somba ba biloko to moni ndeko na biso mwasi alelisi baninga na kati ya life ya mida bandeko basi maya miso etambolinga koma muntu ko ekozala motema mabe otekeli baninga na yo ba produit ya mabe en plus oteki yango cher mais o détruit ba vie ya batu koyoka bandeko na nga basi o balelaki na kati ya life ya mida pona bisomba somba biteka biloko ya mabe bandeko na nga basi bo sala attention soki nga eloko esepelisi nga pa riti bote ezani bashu omoni muto soki bolandi riti bien bozala sincère toyeba ko soignaka ba relation pe ba identité ya baninga ebele toza awa na kati ya ba life toza bandoki mais sans que toyeba ke towana misala mabe mutu nyonso asomba mafuta pa riti na telefone soko lingo kanga mutu oke out sala bombongo na ye na bolingo kaka ya poche na ye azana intérêt batu te oyeba eloko liboso na oloba batu to boleka pa riti oyebisanga ke oui mami okosito olobi vérité riti bote loko na sepelaka na riti atiaka mbongo liboso te riti bote asalaka nini soki mutu oapproche ye oza na posa otela akosenga na yo amono na kamera tango bokomonana na kamera riti bote loko liboso asalaka ye biso ndeko biloko bandeko pakola il faut ozwa pause na tango ndeko na biso riti azotia yo pause na choko po akozane pe lokoso mbongo aloba na oke yaka nga naza na ba métis naza na boye na boye naza na matembele akopeso ba biloko tout mais pourquoi riti asengaka na batu apesi yo 1 mois ya pause ko pakola loko te kata mo biloko place utaki fandala msu 1 mois to 2 mois ça dépend ya pona yo après obandi ko utiliser biloko na ye mutu azaka na intérêt ya mbongo akopeso zwa soko ko boma okufa mais riti bote
on sentit que commerce eza dona ye na kati ya mondi ya mafuta ya choko eza dona ye nzambe asunga yo riti ofungolisa peke okota na kati okende loin obanda kosala ba mafuta osala ba biloko no riti bota yebisaka bato zwa pause après 1 mois 2 mois a récupéré yo abandi kotekela yo ba produit na ye sikoyo nga Manuela kitoko tokende na bino musika te bato batekeli bino ba faux biloko bauti olela pa mida na yebisa bino po nga nakendaka na ba vérité.com parce que Manuela kitoko eloko esalanga ezalaka vérité po lelo nakoma o nga nakomi eza grâce ya vérité ezalaka lokuta te ezalaka vérité tokende na bino bato boza na expérience ya choko bato boumeli na choko bambiaka ya choko tokende na bino na yebisi bino mutu tu o atelaka na choko fondation ndenge balobaka ndako fondation ya choko c'est savon bato tu j'espère que vous êtes d'accord nanga mutu jamais abima nduta na savon bashu bato bopakolaka choko po bomona ke tant ozolobela marketing ya likambu ya muninga yaka pe on vrai que bato ke likambu na oloba c'est vrai savon abimisa nduta te oh savon matembele savon magique kolala na ngote parce que eloko nyoso tant tozo expliquer bino kolala na savon magique te na kati ya nzoto pakola lokola mafuta après 1 heure du temps kende ko sukolo longoli savon bimisaka nduta te vitamine glycation na vitamine C biso bato topakolaka produit bato toumeli na monde ya produit ya biloko tozopakola biloko yo vitamine C c'est très important na poto to ovanda eza mboka malili biso toza bato ke tomesani na moi ba vitamine c'est très important glycation batutu boyebi yango na bato bozoteka bateki mafuta bateki poussière bateki carolite bateki nyonso toza d'accord na ke glycation ya komela et ezaka pembe malembe eza très important biso bato tomelaka choko esalaka mabete so ipoza na zemo komela nango mwana pa ko riska koma mwa métis so ipo akoma métis so akoma couleur litérité oko riske okomela na yo mais nga na zemi na melaka eloko te na sopaka na nga nyonso mais eza mabete okoki komela glycation tokie on a lakisaki bino ya riti bote vitamine C sérum ya vitamine C pourquoi vitamine C o eza carton ya sérum ya vitamine C elongi na biso topakolaka ngo ba produit ya makasi topakolaka ngo ba choko elongi ezaka sensible tokoma air moko ba couche ya tellement topakola choko ba couche musu ekufaka nsoto il faut elongi ezalaka toujours bébé mami na bino bébé vitamine C c'est très important ne topakolaka choko sérum oyo kaka mwa litangana ezoleka yo ozo protéger po ozalaka kaka nyekese ozalaka kaka vrai chéri donc eza nango rien à voir que ekobebisanga sérum jamais beta mutu kaki impossible mutu azake ayebi choko sérum ya vitamine C impossible bebiso elongi j'espère que vous êtes d'accord nanga toke acné sérum eloko nyonso eza sérum o eza pona acné ndenge nga moko Manuela nayebi te nalingai nasala maboko makasi pona elongi na nga moko savon matembele silaka nga na ke ko créer savon nga na créer biyoka na créer savon na ndenge na nga na che ombia na che soki nini na kenda kozwa savon moko boye na salela pakola na elongi ebimisanga tala ba bouton grâce ya biloko vitamine sérum acné bon tokei babiloko o nga Manuela na opesa bino témoignage ya nga moko Manuela parce que nga nazoya na koya kolakisa bino image ndenge bisala sala kinga na ndenge makambo riti bote esungi pe natikali sans tache bo banga te Manuela zongela ka bote na ye savon oyo savon noir mutu nyonso ayebi ke oyo ayebi choko mutu ayebi choko savon noir et ratakate maman na savon
oyo eza basavo osukola bilongi parce que ntango opakola tioko milinga soko milingi te bisalasala omona mpe makambo nao na kati ya elongi na yo savon noir oyo eza savon elongolaka batache savon omonika azaka elongi mabe lokola nie mais savon magique asukolaka elongi ekomi sans tache babuta mwindu elongolaka ngo donc savon nde makambo savon noir o mais soki oza mutu ya babuton kosalele te oyoyo kosalele te mais soki oza nuna elongi eza nango bien mais mpona kobongisa kaka elongi ezala sembesembe mutu atali lokola lilala oyoyo tokos ekato nduta ndenge nini parce que savon ekataka nduta te donc ntina bandi kolakisa bino baproduit tozokende eloko ekataka nduta eza wa te deuxième savon oyo savon mpe su ya mwindu mosusu yango eza ke soki oza na babouton oza allergique te mais oza moto ya babouton okobana osukolaka nango na elongi esalo nyekesi esalo kitoko parce que ezotraite mpe na bato ya babouton mais soki mpo oza na babouton te tokos ovandisi yango ba 10 minutes 10 minutes 10 minutes osali o 10 minutes olongoli oke na wana mwindu 10 minutes olongoli parce que eloko moko te ya facile na vie eza bino bato bokanisaka ke oh shoko mami na okoka na nga te non babiloko bomono bomoni ebele nga mami na bino nabeta ngo kwa da donc esi na maîtrisa donc ozomona ngo eza ebele mais ntango komaîtrise no shoko ntango olamukaka na tongo eloko liboso obeta glutation nombala momeli mai choko donc omaîtrise ngo ndima te oyoyo toke tonique eloko ezali tonique tala kaka na pompa yango na elongi ekato nduta ndenge ebebiso ndenge eza tonique eza alcool ntango ozopompe yango avobanda nyonso na ntongo ovandisi tonique yo bana 1 heure du temps evandi yo na elongi ntango okokota osaleli basavono donc omonake biloko ya riti beauté eloko ya nduta eza te parce que basi nyonso topakolaka tioko tokomaka kaka kobanga nduta ekato nduta tokoma lokola basaisonnement ya Thomson tokoma kobanga tioko po tioko soki oza ekenge te bashu na nga po elenga tioko soki oza métis otela partout nzoto eza pe bien mais soki ozotela pembe mais biloko ezokata nduta ntina pembe yango nini yo ozoyaka pembe koto nduta na mopanzi soki okomi métis nduta pe elati yo soki nduta ebandaki awa ekomi kokito ti nduta ekomi na misapi mpo na nini yo ozotala kaka pembe non des fois faut te dépenser à bashu na nga donc biloko tozosomba pa riti eza na eloko moko onga na sombaka nga nazolobela nga biloko nga bino botunaki nga na telelaka eloko ekataka nduta eza te parce que awa ezaka likambo ya vérité oyo eza alcool ebomaka nini baalcool 1 heure du temps c'est très bien mpona elongi na yo oyo ezali oyo ezaki dena na kisi oyo ezali sérum anti-tache bashu oyo mafuta mbila zaka na couleur mafuta mbila sérum anti-tache oyo eza sérum anti-tache impossible ebebiso elongi yango ezolongolo kutu batache soki naza na mwa lidodo na nga awa nakalingaki Thomson na ekwelelaki nga na tiango sérum anti-tache jamais ekobebiso elongi siko bashu na nga oyo eza nango mpona maboko siko maboko eza kaka juste mpona kotiaka ka awa siko oyo mpo ebebiso impossible riti beauté nzambe apambola yo okende musika na bombongo na yo oyo eza ke neti biso basi nazaka na bambebo ekomisanga mbebo rose bozelaka ntango na oya oyebi na sa maquillage boye bato baotuna otie rouge à lèvre to rouge à lèvre te olekisi linuka na ma ezokomisa mbebo sexy oyo siko boyebisa nga ndeko mwasi oyo oza na internet muteki mafuta bandeko na biso ya basi mbongo eza na suka te tovandaka na poto bafutaka biso ntango ozosala likambo sala yango avec amour bashu na nga omoni rich beauté nga manyela kitoko na mibenga ya edi na makambo ebele mais nalingi nasala défi moko boye na rich beauté parce que ntango oyebisa bino ke c'est rich beauté moto akangi na masola tioko oyo ke azotraite loposo bashu na nga manyela kitoko na olance défi na posa tolingi toyeba force ya rich beauté omoni des fois kongola zalaka tembe o manuela zaine pembe o manuela boye to lancer défi na kati ya communauté riti o babenga ngo obete loko ya eti riti o kanga po eza yo
2022 oyo eza ya yori tibote tozo lancer défi na batuto bachaka choko naza na posa toza na posa toyeba force ya rit est-ce que rit poto mona bato ebele baoteka mafuta siko défi olinga na ina lancer yango muteko sala ke riti longola biso tembe loko na ina loba riti longola biso tembe ya loko na lina loba parce que nga manuela na asir na yo nga manuela na nzimi nga na ofutela mutu wana mbongo ya biloko yo retraité ye mais na yebi tango yo ko traité tata wana nga manuela na ozwa plus na sima mais na nzimi na futela tata wana azala po mutu nyonso ayebe longa tata wana nga na lancer défi Denis Les pasteur Denis Les nga manuela kitoko na ofuta gam tu o rit sa robongiso elongi parce que rit beauté bashuna nga défi ezaka moko tocha Denis Les na terrain rit sa robongisa lo poso Denis Les rit beauté nga na ya edi nga soki na yeko confirmer mutu c'est que yo nde makambo bashuna nga bomona ndenge Denis Les aleki l'équipe batu nyonso o batekaka poussière Denis Les akepa batu batekaka soki biteka teka ba détruit sur elongi ya Denis Les sikoto tia elongi ya Denis Les en jeu poto yeba na kati internet oyo soki rit beauté eza dona eto eza dona ete to asa capable te to ana posa Denis Les na terrain rit beauté Denis Les akoya il faut soit Denis Les au traité ye mais condition atika nanu un mois Denis Les po o mesana ndene de na barando ate longe bebi ba finga na bango déjà po yo petaka lokwa biso ya Manuela to ana posa Denis Les Paris beauté Denis Les to bengi yo pasteur Denis Les yaka epa ya Riti beauté nga na sime gam na onionso nga Manuela po internet kongola za tembe siko tangu Denis Les elonge so bonga Riti oniati so kanye internet parce que oh ya edi toke na oka défi mutu mususte biso nyonso to mona batutu baleka pa Denis Les ba bebi la biso sous pasteur na biso ko bebi ça donc azalaki na bien mais ba yesu ko bomela biso pasteur siko tota na Riti 2022 za yo mto kangi masola oteka Denis Les toza na posa ya Denis Les na terrain yo mto za modèle à Riti beauté ko traiter yo pas même 6 mois pour kongola linga kimona miso on a lancé ka défi Denis Les na terrain to tchelo ya Denis Les en jeu bon mona pour kongola za tembe vraiment mutu ta mazo sala musala na ye Riti beauté balobi baloba mabeno bakuto na mabe wana te batutu bosale o basale o ba campagne ya mabe lelo na bakati ya internet na YouTube batutu ba finga ko po bato bo utai ko somba mafuta pa ba voisin bozongelinga mami Zambe na nga mami na mona ki biloko salaki na bano somba biloko pa voisine wana mwasi wana baby singa te bino bato bo uti pa ya ba voisin ba baby si bino bozwa na mutan ya pause pour congolais loko ezo boma ba congolais toza mitema mabe soki mutalobi no a congolais balusa makambo soki balobi no ke gam ya Riti beauté oyo sombi kosala ngo ménage na ba gam ya ba poussière ya ba tunsuté boyoka kate ba shuna nga problème ezo bo makongolais bolingi nde koyoka te bolingi bisangisa sangisa nzoto basakana na ngote elongi basakana na ngote ba shuna nga soko kosomba gam ya Riti beauté botika la kaka na Riti beauté kongola linga soka pakole loko sikoyo amoni résultat ka sikoyo eloko nyonso il faut mesana na nzoto et lokola ozo sala outi na Carolite dikumba la moko okomi na mafuta ya Riti mais c'est normal bachou il faut na nous stopper biloko bandai ko pakola moi banda un mois pour ce zonga parce que ebela ba mama na ba tata o bolanda na internet bolela ba biloko balabala oya uti kinye ya yela loko boya kinye ya kinye poussière AliExpress bokoma kozwa nzoto na bino nebite omoni koro il faut komi lingaka comment yozo sombe loko na AliExpress ba otekelo ba biloko a 2 euros ba otekela bino ba poussière mobo muta sombi na AliExpress 2 euros bachou omoni ba poussière ba otekela bino 2 euros na ba AliExpress muta ya tekeli bino 5 euros
oyo obwaki na mafuta oyoki mutu mwe eloko moko ezorenie na kini oye obwaki na mafuta tolingi kosala bichacha bizwazwa ozwi oyo non bashu bongo te bobengi nga trop mami na bano kotsela poussière ngone bandele bano sala nga bien siko poussière ngwe bebisi nga tango bozoya pariti bote bobwaka na biloko na bino akala dégage bo dégager na biloko na bino akala bo uti nango parce que na yoki pasi nga mangina kitoko na kotinda bashu na ngate basi kitoko ngana lela ba vrai chéri nga mo mami na bino vrai chéri bozo tuna nga na keno bebisa bino bilongi po nga linga biloko mabete nga linga ba vrai chéri pembeni na nga ba vrai jo pembeni na nga parce que tant muto otala fanatique mangina vrai chéri fimo ya pembe et ça la bien moi si il faut ça mutema mabe po so toza basi kitoko ebele moi to wela mibali moko ezala te parce que mutu ana guna yo za vrai chéri po zo yo ngape na zuya nga mais yo ninga yo za ka kitoko koleka baninga na yebisio non to ko te la biso nyonso mais biso nyonso za ndenge moko te ngamba ndila kitoko na yebisi bino bashuna nga riti bote nde makambo donc ndeko na biso mwasi na bona ya kochata photo na olakiso yaya tango zo sala commerce message ngeza na bino ba commerçant ya internet bo arrêter côté que la bande ko na bino ba produit ya mabe likolo ya mbongo bo arrêter côté que la baninga na bino ba produit likolo ya mbongo ezate po yo to yebi ke congolais za faible na choko alors ko comme côté que la baninga ba biloko mo ekomi ko bebisa baninga mutu mo azaka na va pakola choko ne azalaka nzoto sans tache sans doute mais ebele ba yepa batu bilanda na ba publicité lokuta na ba internet ok ko sombe loko mobo e bebisi baninga nzoto yo kanisi soko bebisi baninga nzoto zwini okoma pe millionnaire te mutu akoma millionnaire na mbongo mabe azate e aloko mutu ateka ka drogue ato zo teka drogue eza mbongo ya mabe yo zo teka mbongo moko ba mafuta ya mabe mafuta ya basi ozo détruire ba vie ya baninga siko ndeko mwasi ebele ya bato baleli na life ya mida yo kanisi omona bolamu ndeko wana zo tekela baninga mafuta ye moko pakola yango te menga na kati ya life na nga na melaka bakisi oyo na melaka ba glutation oyo na melaki yanga te na komela ngo pe na bino so elongo bomona ezake bele comment yo so tekela baninga loko yo moko pakola to sa ndoki c'est la sorcellerie lo ba pe dimanche pe yo no lati doki église non ezaki ndoki bino okasaki ndoki ezandeni kendo katambola na masekete bandoki alelo bakoma pe omonye mwasi kitoko lokwa Manuela mais azanchor amuta misala mabe siko na komi suna deuxième problème bokomi ko tunanga Manuela kitoko omoni siko o Manuela kitoko okomi taille tala y a pas de gain Manuela kitoko y a pas de gain bino bato atembe o Manuela kitoko bobandi susu bobandi ka bino bobandi bobanda nga ka public na nga o mama bana 5 mamelo sali nini yango mami okomi tai okomi na tai bana mike o sali nini yango o mafuta o biso batoto botaka mafuta moko ezipara biloko nya buchi mami ozana mafuta wana te mais oboti bana 5 ta oboti bana 5 mami ozosala nini siko bolingi mituna nazolia nazomela peka bati ya riti bote mutu azana posa konda akoma tai oh nini biso yeyo ba mama bana 5 bazali awa basi babota bozali awa mwasi pena boyo yo jeune fille moko bota te oko grimacer nga Manuela bashuna nga bokende mbangu nzote boy opération mama bana 5 nzote boy opération bashuna nga bokende kosomba tipa riti bote eza likambo te soko sombi ti lelo olobi okomi lokwa Manuela na vie nyonso eza patience toyokola tozalaka na patience bashuna nga tozalaka motema moto te mpona kozwa résultat oyo mponga Manuela kitoko na bino nakoma na taille ope ezwi nga ta ete oyo nga na bino kaka boye biloko ya mipuse libumu libanda mpo nazokende kotobola mutolu parce que mutolu eza nango na nduta te libumu eza nango plat nakolata mwa kiloti na nga tatu libanda mwa peya singe evanja nga tembe te na bafi babota te bashuna nga foto misalaka nana yebi soki mama bana 5 soko za mama bana 5 fo mitika oui kobota c'est normal
to bimaka moko mafuta moko awa mais bashu nanga tant ozomela ti ya rite ba toilette pe pamba soki bozomela bati bokendaka pa bato te misalelaka toilette na ndako no po bando kotaka ba toilette bino mo boyebi na ndaka ba congolais so ozokota toilette to ba okango ndoki donc so ozomela bati mwa toilette moko pe na ndako mwa kosotaka ozo sauter sika moko banda 10 minutes ozo sauter sika moko ozo melati ozo bouger ezate ke yo ozo melati ya rite ozo mela ba canette ya ba bière ko fotika pe bière botika bière botika ba coca botika ba biloko ya gaz yango mtezo vimbisa biso eloko mo tozara na ona si awa biloko mo bwe po biloko wana ba shuna nga c'est normal to bota to abasi to aba ujana te to aba mama bana. C'est normal tous à la moindre mafuta mourir à la car mais il faut que ça la qu'elle faut toi éviter ba biloko à gaz y a mon tezo baby sabiso non mais la ça va quand on s'en drogue tala oh malina zo kosa ya moyo siko yo ndeni ozote ke loko zo li ya mote na bwa lido ekei siko ndeko na biso na zo teka biloko ye moko na ba audio bato bazo yoka ye amelaka ne biloko ya tekaka te donc ndeni oyebi ke biloko zo teka eza bien donc aussi ba ndeko na yo soki bakokufa bakufa communauté na biso mbongo yaka na sima yango soki oza na don ya commerce te komeka te parce que nga manula nakoba na kosala commerce na nga makasi te na telemaka na nga chaque tongo nakenda kotyaka babenga ngo ni bakoli ozoteka ozozwa mbongo mais bato so bapesi yo mbongo mais mpona kolivre bakoli ya bato mosusu esalaka 2 mois 3 mois to obloke bandeko ya bato non soki eloko eza eloko na yo te eza don na yo te tika bashu tosalaka te mpona lokoso ya mbongo mais tosala eloko avec amour donc client aza roi mutu tu ayebi commerce client balengelaka ye nga siko mandela na commerce boso client bando gangela nga to obebana na ozana nga na mutema wana te ba rich bote bazana so bo discuter na ti rich boy na memaka epe mutu mais o senti ka mutu azokitiso kaka azokitso mami calme o senti ki ako rich nga loba lokwa lingo loba te rich loba te nga na zaka shona rich mami eloko ale ko sala malembe skini no malembe zana patience sko nga soki neti na koteka boy talaka ndeko zo benga mpona numéro a rich na omona ngolo kwa bochanga biloko mo ekomo swanga na o lia bino mbongo apo boyoka mami moyibie biso pe ba auto message na biso via moyibite na boba yo kanga moyibi na kimukolo yango na kosala na nga commerce te na koteka na nga mafuta te mais na izana experience ya choko mais ya koteka mafuta na oteka te to tikela ba rich kongola lingi nyonso ye soko moni mutu na vie alingi nyonso ye akanga sekaza ndoki eza na makambo mususu neti ngama na kito koto conseil rich so ovandisi awa pesa conseiller muso akoka na yete parce que eza likambu na yete nzambe nenga sala biso nyonso mutu na mutu azana dona ye mutu na mutu ana makambu na ye vraiment rich beauté année 2022 to tikeli po za yo na kati internet ngamo ko témoin rich beauté akangi masolo soko ozozwa rich te bashunanga soki rich oyamba bino te benganga mami na kochela bino deuxième ligne na ke na bengi rich na bana na nga bato bozora posa rich azoyamba bino na pasi nga mami na yambaka na nga bashunanga so ina yambi oyebisinga kaka neti bashu ebele rich ayebisi ya ata 6 personnes bazwa pause Italie eza na pause koto bashu a France bozana ba pause bo respecter ba un mois na bino ba pause mbongo koya sima tozana posa bokoma ba bebe bo patienter ndinga yebisi bino parce que ye mutateka ka mafuta ye mutamoni ba loposo na bino donc tant muninga zolo ba ke patienter ba ko tshaka biso pe ba pression riti na tela kaka lokola Manuela se calmer o uti na biloko ba acide bo uti na ba poussière
Il faut ba molimo a poussière bima bino na nzoto. Molimo ya cancer, ya batampo talanga na parola rite. Nanu na beka langa batampo te ni cancer ni nduta. Donc il veut dire que bachou, bon c'est pas bon patienter, bon outil na biloko moins cher, bon so kota na biloko qualité. Donc calme malembe. Tozo kota na deuxième sujet na nga rite beauté ba gros bisous, bachou na nga Riti Beauté, ce que ce monde a numéro de Luka Mandela qui toko a opé bino likambo ya Riti Beauté. Voilà. To koti na deuxième sujet na biso. Ba choué, ba si kitoko, ba vrai chéri. Boti kama Mandela qui toko na sa ela bino na fier. Bo benga na ba papa. Na posa ba papa, ba mama, ba koko, ba koka, ba ndundu, ba métis minele ba tu moyindo. Ba ekolo tout.